Bonjour à la famille, c'est moi Gilmas, toujours na pointe. Na pesi bino tout bambote, en tout cas boboza ko talangai, bino boboza ko supporter chaîne Chronique du Net TV, en tout cas bambote ya trop. Babeze oyo, Karine Mokonde za ko lukisa. Eza sans effet. Eza na effet à ta mon côté. Bande konanga ba obolinga ka ba bonne analyse. Bota la mariage ya Grace Temo, petite sœur Oyo, ye auti ko sala mariage na ye, Oyo eleki en tout cas kitoko, soki to bandi ko tala ba chroniqueuse, ba youtubeuse Oyo ba sala ba mariage na bango, boko tala ke ya mwana mwasi Oyo, Grace Temo, en tout cas mariage na ye zalaki propre, zalaki bien, azwi mobali ya bien. Mobali o boyoki nini CV na ye a mobali azana CV ya kilo motema pasi o eza kosala Karine Mokonzi o tobenga ka poubelle ya communauté a memeli yango ba nini ba live ba emission ba 2 heures de temps za koloba za koloba za koloba po yalinga ka ya ganye kaka yalinga ka zala na réseau. A memeli yango penda ba live. A bimisi ba photo na ba réseau oyo sala ke soki yabo ya mobali. Kala mingi te bomoni ba image ba photo ya ba nzoto na ye. Ezo pesa pena ke le komona nzoto a mama ya boy mama mukolo aza komi respecte te. Nyoso wana kaka po aboma bezi ya mariage ya Grace Temo. Mama oyo, jalousie na zako lobango toujours, jalousie ti na age ya menopause. Ezalaka te. Olingi nini Karine Mokonzi, Karine Poubelle, olingi nini? Yo kaka, swate mnani mese panzu, aza mwa mobali ya mukuse, olingi yete, osala, ozolo babilobela kaka. Mwana mwasi o aza mayele, akomona yo nani... Une fille bourrique. Moutou nyo saza mayelo aza ko landa ba emisyon na yo. Aza ko zwayo neti mwasi moko bourrique. E na yibisa kabino ke mwasi aza inutile na société. E na yibisa kabino Karine Mokonzi aza poubelle aza mwasi moko inutile. Bo, bon di melanga sika lelo. Makambo aza koloba pona mobali penza mobali ya batu. Mobali ya leki na ye. Eske mutoko bimisa maloba ya boye. Ole ya kuankuraje mutu azwi mobali ya bandi vina ye ya sika. Boza koloba bilobela. Ondire makambu nyoso Grace Temo asala bino botika la jame kosala yango. Oui, mwasi yango azeko la kisafimaka na eba shimboki, amelaka ne bie. Sika ya bino nini? Bino bomelaka biere te. Bino bomelaka shimboki te. Karine Mokonzi, naba shinwa na yo. Bozo yo kata soni te. Basi moko ya pamba pamba. Bijingi jingi. Mwasi oyo soki botali Grace Temo ba emission na ye toki ba 1 mois 2 mois avant mariage. Mwasi oyo azalaki deja boza komona aza ko changer makamu. Ngana tala kayete me apre bilobela ya Karine Mokonzi na bi natala nano ba emission ya mwana mwasi oyo natala kombe de temps a temps ndenge nini aza ko sala ba emission na ye. Boko tala ba emisyon na ya kala na ya sika, diferase muyena, azako shanje makambu na malembe malembe, akomi lelo mwasi. Soki lobe azalaki muta komela makaya, aze komela biere. Mobali na ayebi makambu ango, ayebi ango azako mwona ango, meabali ye na ko, yabino nini na kati ba shinua. Soki lelo, grase wana abo, alobi na ya tiki makambu akomela. Eski fwale kana rezo sosyo bisabino, Eza makambo etali ye na mobali na ye. Bino ba chinois boza na jalousi makasi. Boza na jalousi oyo ezanga penda fondation. Ah, jalousi ti na menopause. Aja menopause komi ko lobisa Karine bilobela. Omoni ndenge mutu akolaka, kokole eza mabe, kokoma mubange boye sa mobali. Grace Temo lelo azo lala, soki ya baluki boye, mobali aza pembeni. Azo ka sekirite na ye, aza mwasi ya komi na sekirite. Yo sika basi mibali nyoso, oza gut, ya kaka katomeka, oza mwasi oboya ka mobali te.
oza mwasi oyo jamais mobali oyo aza na na nini na charisme, mobali ya charisme, mobali oyo bazana ba CV ya likolo baki jamais kozwa yo. Karimu konzitala bato bazwa kayo compare bango sikana mobali wa bali grâce temo. A mobali anaza mobali ya pamba pamba te tala CV na ye. Comportement na ye, compare na mibali na yo siko babi makana yo chaque jour na ba toilette baza ko bima bima na yo. Karine kola ko kola oza deja mwasi ya aja mkolo, oza deja aja likolo, oza kene na menopause. Ba oyo ba grasho baza bana mike. Baza na tana bango ya ko ta oya sali oya ta zweli mobali, ta oya sali li mariage ndeba aja mtu asala ka mariage. Yosika olekisa aje na yona buzoba. Swa dizake okuza mama YouTube. YouTube zako kosa yo. Batuebele babala bazana ba YouTube wana. Baebi kosale la YouTube. Na tango ya fwaye ekomi fwaye. Tango ya YouTube ekomi YouTube. Me yo. Bazako mema yona ba chateau. Swa dizake chateau ya Feli. Pona kukonini kosakana na yo. Na bibali nyoso bakopta. Baze kota kuna baze kosakana na yo. Zaki neti sale dejimbe tumoko bwe mutu nyoso alalaka. Mbeto ya hotel kaka, mbeto ya hospital, nde yo, mutu nyoso aza bienveni. Karini mokonjo okoyebisa batu nini, oza mneni mbeto ya hospital, mbeto ya hotel, mutu nyoso akoya, oza korecevoir ye. Memoninga na yo ya mwana muke, oyo oza komona ke yo nde yo, azwi mobali, yo mobali oza kolobake, oza kofingi ye, oza kofingi se obwaki sa ye. Lelo, grâce temo ayebi ndenge ko gérer mobali ayebi ndenge ba gérer ka mibali ayebi ndenge ba sala ka po mobali atika la wana ayebi ko atire mibali yo siko atira ka nani mtu aye penza za o atire ye mtu azate na tigre ya tigre mwana muke oliole kila ina bulo okokaki na yote yondo zako weli sa mariage na tigre. Oza koweli sa mariage. Melelo bilobela kaka bilobela. Moni bilobela sikeza komema yo. Ba foto na yo. Tala munoko. Tala elongi ya kimukolo deje sebi miyo. E misise komi deja na nzoto. Mwasi ya ozo kene na menopozi. Me komportema na yo oza ko shanje te. Naza ko pesa yo foti te. Naza ko pesa yo foti te. Eza foti ya ba chinois. Ba chinois na yo wana. O bazanga ideoloji. Bazanga mayele ezon dire ba melaka pe diamba kaka lokola mino nyoso vina bino za ba diamba kaka na ba chinois na yo nyoso mutu yako kosei yo azate na groupe mobimba wana mutu yako pesa yo kosei azate yangoza la kabilobela ozala kabilobela soit disant yo za danger mutu ya danger za la kate na vie danger za courant ba kabini ya courant na nde danger yo za eloko te. Mibali nyoso bazoya bazola la na yo. Yo koma neti mbeto hospital. Ba mbeto hotel. Nde yo. Me mwana muke azwi mobali. Mwana muke ayebi ndenge ba jeraka mibali. Azako lakisa yo ndenge ba kangaka mobali. Alakisi yo. Mama mukolo zo koprandri te. Musala na yoka kabilobela kofinga finga kabatu. Oza na makila mabena nini na maboko na yo. Makila doke ta. Jalousie eza kosala yo motema pasi. Mwana muke abali azwi mobali, mobali aza na posa ya kuvivre, alingia sala vie na ye. Eloko boko lobela kaka mwana mwasho ya grace temu. Bo souhaite ye bonne chance, po eza vie ya sika. Bo pesa ye chance na ye anini anini afandi sa foye na ye, bo pesa ye chance. A gérer mobali na ye eloko fallait que bo pesa eska bao ba bala deja bazana ba réseaux sociaux ba ye ba ko pesa pe ba kose ke no makambo ya mariage eza la libanda ya makambo ba YouTube ba onyo su bakarini mokonzi ba er baza ko gangela baza ko luksa ba beze sima ya mariage ya grâce temu eza parce que baza ko tika la sima grâce e foyer ba ke amati deja likolo akomi na statut mususu akomi kolata bag. Oyo Karina za aza oh Karina za kolela zangi bagi abwakisa mobali nzoka ne mobali ya bien mobali afandi sa makambu bi sala sale bungi se mobali lelo alati si grâce temo lopete pena na mosapi Karina akomi mal à l'aise akomi aigri jalouse
au moins une dingue bas gérer kamibali façon bas soigner kamibali na façon bas lober la kamibali est différent grâce et témoin la qui s'ibino na réseau moi mobile aye a géré a zui a bali bino kaka makelele na bas chinois na yo bangonyo soba oh bas chinois la Chine ya pamba pamba la Chine ya bazoba ngana ebisa kibino ba réalité na réseaux sociaux échangea mwana mwasi grâce temu yo alakisi bino ndenge nini ba jiraka mibali na mwana muke alakisi bino état d'esprit asali fierté na foyer na ye aza mwasi otia koya biyaya na mibali na ndako ye aliye na aena mobali na ye ba fiancé ba sali pe mariage sika yo Karine olakisa kombie pa ba parents na yo olakisa kombie de mibali che bino Tile lo mibali ango baza wapi. Baki maka yo kaka. Baki maka nini? Komportema. Baki maka nini? Kimukolo. Baki maka nini? Pwede interrogation. Ifoko mitu na pourquoi mibali bazo linga yote. Olia ko banda ku agrese batu na maloba pamba pamba. Lukana no obongisa kote na yo. Kote na yo eza na gestation. Eza biente. Ngana zolo babwe paske naza kupesa yo koseto lingi yo mingi foko shanje. Soko zana chasa kusera trape. Eko mitango kusera trape. Mibali oza baza kubimana yo mingi mingi omoni baza bajigolo. Mobali ya malonga azate. Yo linga ka mibali ya milai. Sika mobali ni ya molai oyo yo deja okanga deja oza na ya amema pe makambu. Kokanga porte shebino swata zo bala yo. Aza wapia mulai. Azate. Sika tika bilobela, grâce à vivre vie nae, a évolué na marque nae, asala vie nae, asala foyer nae, tike la ye pena nini nzela, prie po nae po akende liboso, tika jalousie, tika kimotema mabe. Fololo yo, soki fololo nani. Na M, soki FG, bino. Bo atake, bo yelinga, bo benginga na ba message na bino pamba pamba, na kwa take petit na bino mama na bino bino bazoba boza ko benga pe Karimu ko mwasi ya bo benga kae mami mwasi ya bo oh. Bino bozo e ba penda kilo bozo e ba signification ya mama bino bo e bi signification ya mama bino ba chinois mama mwasi ya bo benga o benga pe ye mama Karine mokonza benga abenga mama Karine poubelle Karine molasso Karine mbeto ya hôpital Kamrine mbeto ya hotel bobenga ye mama azamwa sio yo mutunyosa koleka ye azamwa sio kobenga mama atukanga na sukela boye bien ke ba emission angeza ka mikuse ka milaite nazo ko synthétiser makamunyoso en tout cas bino batu bolandinga bo na kosenga na bino kaka ba abonnement bo s'abonner bo partager vidéo bo like eza gratuit ko partager eza gratuit ko s'abonner eza gratuit ko liker vidéo bolingi ne bisabino na munoko nini na marque nini en tout cas na lingi bino 3 ans à Gilmas on est ensemble à plus